Ah, avenue na nga sikoyo yango. Azali koya mobali na nga, azali koya kiki na ngai, nayebaka papa bana na solo nzoto na ye. O mama leki na ngai, mama leki senga. Mama aboti nga sikoyo ye. Mama Vero, oyo naloba pasi na motema, mama nanga Vero akolela mingi, ingi akozonga te. Oyo mwasi ya grand frère na ngai, grande sœur na ngai, oyo na ba bobengelanga, bobengelanga ya mai. Ya na ngai ya liboso, grand frère na ngai ya mibale, Prosper, yaza pasteur en même temps dirigeant. Mundele asko na pa ba parents na nga biologique. Donc papa botinga ye yo, papa Simon Makanda, et mama botinga ye yo, mama Vero Katunaoko. Mon papa Simon Makanda, père biologique. Bon, au départ, normalement, azalaki na elengi ya kotanga. Ti atangi, atangi, akomi na katikati, akombinaki na esprit ya miziki. Azali kolinga klase, azali kolinga mpe baninga, azali kopesa nga na age oyo azalaka ya mokie, azali kopesa nga meme toli. Komba bina file ezalaki na balle. Lelo azokola na technique, azokotanga, soki asimbi kaka balle, il faut ekota na file. Azalaki mwana, azalaki premier mpenza ke soki aye nde eza bakoti na chambre abi mama tobondela. Donc awumelaki mpe mingi na vie ya prière. Nayebani na ngai banda kala, mais ya un plus mpo na ye nayebani trop. Nga nde eza bona ngo mpe témoignage so naleki ma Vero, en tout cas oyedika mwana na bien, en tout cas mwana na ye te, tolandaka ye na bemission nde eza bona, en tout cas arépondaka bien. Nayebani trop koleka kutu, bon à peu près ye tokomi bambanda mpo na koyebana po soki natamboli kaka nalekaka 4 mapango te, fo babele. Au départ nga ntuka nayaki contre wana, ifo naloba vérité, naza kobengana na baninga na yawa, naza kolinga te puisque nalingaki me masala betide molai, mais fin de compte conseil ya baninga natiki kaka mpe mpo na ye namonaki eza destin na ye, yango mpe eboti ngoma ndenge bozomona ye. Jogodi Kando.